lilo boza kolobaki pa mari mwilu pona nini papa simi manki ngani aye kolobate pona ye botika papa po bino boza ba bébé spirituel bozo yeba te bako défendre mabe ndenge nini mama wana aza na mabe oyo aza kosala baya ko défendre ye tango bino bomona bo conscience ne ko sala te fo ba conscience ne lamuka nzambe a défendaka mabe te nzambe a défendaka cause oyo eza juste car la cause est juste donc cause soki ezali juste nzambe akoya ako défendre mais soki cause eza juste te nzambe ako défendre te nzambe défendre mabe jamais. Il n'y a rien de caché qui ne doivent être découvertes, ni de secrets qui ne doivent être connus. C'est pourquoi tout ce que vous aurez dit dans les ténébreux sera entendu dans la lumière. Et ce que vous aurez dit à oreille dans les chambres sera prêché sur l'étoile. Ya mwana bozomona ke o papa apo aza mutu mabe pembe na batata lokuta omoni bino oza ba dissident bo bato ya mabe bana satana bazana kati ya lingomba ba grammatos oyo ya ko bomona ka papa apo mutu mabe azala mutu mabe te papa apo aza mutu mabe te o bino bomona ke mabe pa nzamba mona ke mabe te boye bakango mutu moko atikale pa na bino bato ya 26 mwinga bato bataka minoko baganga kana bakotela ka bino ba journaliste na bino eza na journaliste moko ko ya kotato la vérité akobimisa lokuta na bino oboloni des années akobimisa ngona mokili tango yepa koloba bato bakotela etembete mikolo ezoya nzambe basala saka yeba jeter mutu wana ngana zo ba révélation na ye kutu 3 fois turu mususu azokomi loba de akati na ye azoko se lamenter na kati ya motema omoni nzambe so alinga kotela mutu omona kaka ye moko changement akomo comprendre que o ngana sala ke zaki mabe o penanga na sali mabe mingi en tout cas nzambe akobi na kanda nga pena na yeba tena sa ndeni nga fona tubela nanga akotubela na mokili bato so batalaka internet bato bakotela ba 26 siko mutu wana kati na bino akotubela tango akotubela bokange ko munoko bo wangana bokozanga place ko wangane ko papa apo déjà sukisa bino mais etikali susu mutu moko nzambe na ngala kisa kinga akosukisa bino nzambe atikeli bino temps mais mutu ataka oyo ba vérité batata na bino bakokalisute bakolela ata bino boboyi ki abotama le 12 te biso toyebi ki abotama le 12. Alors, bino ti boyelaka biso ba longue histoire kezalaka papa te to mona ka bino ka bazoba ekotikela ko changer te abotama le 12 akufa le 12 wafamu le 12 wautuka le 12 kafanane ye mutu ko tata kimbangu tinu ami tinu yandi nzambie to tata kimbangu tinu ami tinu nzambie to kimbangu bo chanzango te. Alors tellement que tozana ye bato bakenda na bango babima na lingomba tellement que baza bakimbangiste te ato kufi to ya telamba lia total la bino lokwa ndako ezika ata bokufi boyokeli tata te boyokeli nzambe kati na bato te dernière chance de l'homme noir boyokeli ete apo bozoloba nini ke o soki mutu akufi kwani bakundake na nkamba te non bokundama na nkamba te na bomoyi boye boboyi papa bobima po papa tia mibeko église kimbangiste bato bakenda pona mibeko ya nzambe boboya yango boboya bokosaka bato babengana bino satana kaka boye nokuta babengana bino te bokenda pona kowela bokonzi ya tata simongimba onkiangane leta ye di bundu kimbangi kyange mama ngetwa vingila mama nzembo wana ebanda koyemba mama Salulu
Musala batikelaka ye po aloba vérité po telingomba esala nini esangana. Bozoyoka. Mama Salulu atikala na makambo. Abimisa vérité. Abimisa vérité. Po ayebi papa simoki mo kyangana azali nani. Soka zalaki mama o azaka na bolengwa ngaka te ya bandeko na ye. Ke wana zali tata. Bobanga ye. Bozala na sima na ye. Bosala na ye botika ete bopesa ye maboko. Me asala yango te. Asala yango te. Atikala kosala ngo te. Amona bango baza ndenge moko. Yango wana bapesaka ye temps. Alobaka te. Mama wana avant akufa komaka baba, akomaka baba. Nde ayaka kokufa. Sikotelema ke atosaka ba papa te. Po ba papa batikela ye makambo. Atosa te. Akundama pe na nkamba te. Papa de lungana wana zanam. Papa de lungana na tiki biso te. Mama bibi akufi. Batu ya 26. Wana kutu de ngombe kabwane na mte. Baboya mama na bangwake kundama na nkamba. Baboya. Papa de lungana zanam. Pobo mona ke batu yu. Batikala ko respecte. Papa de lungana te. Ba mona e mwana mboka tanga te. Ba respecte te ba pesa e valeur te. Baboya nzoto mama bibi ekota na nkamba. Babi toko kunda e abalela e kaka na kati ya mokoto. Oh mama, banda papa kufa, boki bagaete, nanani nanana, bakoma ba de n'importe quoi, ke nzoto na ye ko kendete. Papa de lungana atinda ba pied gauche. Tellement zali nzambe, alatisa bango nguya. Bakenda kozwa nzoto wana batu wana ya 26 baza wana. Me batikala kidiba bazo yeba te. Nzamba domina bango, bazwi nzoto ya mama bibi. Babimi nango tango bazo kende na centre bakoma sima nango bango basutuki Nzamba manipulaki bango. Po boy bake bwana bino na nguya te, boza mikie boze loko te. Nzoto mama bibi ekotaka na force. Soki bango kaka nde mama bibi akundama na nkamba te. Yo lingi la yo sobi ki mona meso. Ki mona meso za na tata. Bizaleli ya moto nyonso ekoyebana. Sava. Moko tezali elombe, nani kumba oyo, otula ba oyo bayedinga. Mabota la mabota bamoya awa. Koluka ngai nzambe. Baiki bangu nalongi mokili, yembo ebele mine mobanda. Baiki bangu nalongi mokili, oyanga bosepela elongo nanga. Baiki bangu nalongi mokili, otinga mikumba ya mino banda. Okomba ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Bonjour et bienvenue sur notre chaîne. Merci na watutu balingaka Maman Francisca Balenda, la princesse d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. J'espère que tout le monde va bien. Bana tata na ngai papa simoki bango kiangani e mama moluki awanga zitani Marie. Merci na ndenge bolandaka chaîne na biso. Merci na ndenge bo sabona. Merci na ndenge bo like pe ko commenter. Ba ope ba sabona te bo s'abonner na Balenda News TV. Émission Kimbangu Nzambe, rien que la vérité. Émission Nabino et la Rabino ba évangélisation agressive. Alors, sujet Nabiso ya lelo to kolobela deux sujets. Premier sujet na koyebi sabino bobengelanga grammatos. Nazo répondre na linga répondre batute na mona lokwa no pe bango succès. Mutu mususu akozwa ne temps ya kolobela kombo nanga ata fingi alobi boy na otala kaka opela na PC musala. Alobela ranga po sanga o vivre te sanga kotala mate donc azwa temps na ye. Na linga na ko répondre te pona mona ngo tina te. Donc zo pena temps na yo sala o lingi isifi olobela kanga pona star na yo solo beninga te okotala mate. Sikoyo grammatos nazo répondre te pona peso gaz mais nazo répondre yo pona siliso lo yenge o yozo yanango. Alors bobengela ngaye ayana ngo yoka. Deuxième sujet na kolobela esikutu na lobela likambo yo batu bamituna kaka pourquoi soki mutu akufi bakundaka ina nkamba te bato bakenda 26 batata oyo bango nyonso bakenda 26 soki mutu akufi bayaka kokunde na nkamba te pona nini wana ezali deuxième sujet na ngai.
Premier sujet, presque mutu nyonso atie matoi et pas grammatos. Ba moni logo la ange moko boye. Aye ko pesa bango lumière. Ke ndenge zawana papa apo nde atindaka mama Balinda. Bazui ba tete yango na ba chaîne. En tout cas, boyo kasiko nga mama Balinda oyo asolola kina grammatos. Grammatos yokanga bien. Tia manette na yo olataka lokwa ba soudeur wana. Oyo bandete ba soudeur oyo olataka wana. Tia ngo pena po monanga. Yokanga bien fungola makutu na yo oyokanga. Grammatos ngata on a badi be mission nanga. Tango naza ko évoluer na ba mission nanga. Papa po ayoko benganga. Atuninga mama. Oza nani? Obimeli wapi? Briske boye daleneya. Obandi mama ko lubila batata. Mama, expliquez nga nango. Ebandaki na ndenge nini? Nga na yebise papa. Ndenga naza boye. Naza kosala na nguya ya tata Simoki Mbango. Azali nzambe oyo a inspiré nga. Na nguya na ye nga naza kosala. Na expliquer ndenga nazo ba révélation. Ndenge ba révélation na nga ebanda na talisi ye. Première fois na mona papa diengenda apesi ngai sac achenga ba soulier ya vert na kati ya sac wana lobi kende nga na banzi ko kende alobi la loba matondo. Et puis na ko mona batata misato bazo ko ya mutu na tourna après bako ba ko ya bango misato. Na expliquer que ndenge vision batata ba pesela nga ba vision. Nde na talise ba vision na nga alobi en tout cas ce qui penza eza bongo nzamba zo lokumu. Donc c'est que nzamba za ko sala ba miracle na ba ndenge na ye. C'est que nzambe pena za ko utiliser yo na ndenge e ya lingi na bi papa nanga nde na zabu nazo sala kaka o nzamba lingi. Et puis ngai pona sololisa ye ezaki po ba révéler kinga nga na sololisa ka mutu na lo yengete na piaka mutu grâce te na sololisa ka en tout moment non naza na temps wana te. Mais tellement que ba révéler kinga kaka ndenge baza ko tambwisa nga ba révéler nga biaza mutu mabete solola na ye. Nenga na kome ko sola na ye. Et puis asalaka na grammatos atindaka ye. Tellement que atindaka ye amoni ke grammatos wana aza ko lobe ebele. Aza ko sala ba émission na ye aza ko tinda bapa mikanda moko boyeloko le uti na kati ya lingomba pona ngai. Nga na mona mukanda moko na tuni papa po mukanda oyo uti wapi yango. Abi oyo eza muto na sala kana ye kombo na grammatos ye mutakomi yango eza lingomba te. Eza ye mutakomi yango. Zela nazo benga ye yo moko o expliquer ye ndenge o expliquer kingai. Abenga ye atenga na ya direct. Papa apo na ye bazo yokanga. Po papa apo ayebisaki ye ko attaquer dans le bon côté il faut yoka yepe po ngape asolola kinanga ayebisaki ngatala boy ezali baza ko révéler ye et pas batata nde papa apo pasaki ngai nga yebisi ye papa makambo zo sala yo ozo mona ka lokola yo oza na raison ke nga na utika nil par ailleurs na ye na finga kana sala ka bo et puis nga na finga kate nga na zo sala kaka oyo batata bango mo baza ko révéler nga. Sans révélation na kosala te. No sala kaka o bango moko baza ko gidenga. Yeta ngoyoka ki bongo jamais nzamba ko tinda mutu te afinga mutu. Binga na finga kate nga na zo démasquer. Eza ba makambo batu basali pendant temps mulayi ngasko na zo démasquer eza mission on nzamba pesinga. Jamais alobi de n'importe quoi. Alobi nga na bi. En tout cas iye vraiment ndenga zawana nde mutu na ezo memela ye akotika la bongo. Ndenga zawana kotika la ka bongo ko changer ta kozala ka bongo. Et puis eza na bato nga na sola na bango na talisa bango. Ngata na loba boda ebisaka botanga kana Luc chapitre 12 verset 1 à 3. Place wana ndenga naza. Na sala ka mission na nga evandi nde wana. Likambo ate bomba makindenge nini. Yo komi na tango ebima. Ata bosalaki yango na monde de ténèbres mokili yebaki te ngana kobimisa. Ata bosalaki yango na chambre boyebaki ngana kobimisa ngo tango nzamba zo bomba lisusu mutu te.
azoko démasquer mutu nyonso à vivre na hypocrisie pendant temps molai. Bato ebele baza kotambwisa na ndenge mabe, baza kosala musala nzambe, boza ko adorer bango pe bato ya mabe. Na talisi ye a comprenaki ngate. Akati appel. Et tant akati appel, ba continuer ki kosola na tata na ye basala ka musala bango na papa apo. Ya sans problème. Aleka ni internet ya koloba. Ya sans problème. Et puis papa apo tangu ye apasaki nga ye eza pona ye bisa ndenge nga na ye bisa kiyeke na zwaka ngo par révélation. Ba tata bango baza ko guider nga ya linga ki pena expliquer tellement que aza mutu a travailler kana ye a yoka pe explication o nga na pesa ki. Mais lelo boza ko loba et puis lo makana ngo depuis kala ke papa po mutatinda nga. Yango na benga bino be spirituel. Soki bozo tala ba émission na nga bo comprendre que papa po makambo na lobelaka ya yebi yango te. A yebi yango te. Papa po akamwaka nga musalo nga na salaka elekelaka ye. Ngane naza bonaza mutu na bandi ba émission lelo te. Na bandi na ba émission ya mokili. Naza na touche ya makasi. Do ponga na banda ba émission na sala bo ezate po batinda nga non. Nga soki mutu kaka tinda nga bafuta nga mbongo na osala te. Jamais na osala te na yokisa nzambe na nga soni. Jamais. Soki nazo sala ngo eza nzambe. Papa ki solokele aloba na nga. Papa ki solokele oboti batata ba 26 yo bino bomonaka. Aloba na nga na banga te azana nga. Papa bazo mona na pa na nga boye. Bino bomona bokanisaka nzambe asilikaka te nzambe azali nzambe ya mawa pe ya kanda soka se manifester kanda na ye bokokoka te. Bokoka te. Bolata kombo ya papa po atinda nga papa po akotinda nga te ayebi bien ke nga batindaka nga te. Ye moko ndenge aza na yebi. Nga soki mutu ozoyela nga bajeke osala boye na blokaka ye ayebi. Nga mutu ozoyela nga osala boye tala émission otali kambo lobela ngo na loba te. Nga na bitenga tambwisa mabongo te. Na yebisa be papa po tala mutu bozoyela nga makambo boye boye nga na loba. Abi nga moyena loba ezate yo tambwisa makaka ndenge yo tambwisela maka. Ese ngai batinda nga te nga fona sala oyo nzambe na nga za ko gidenga nzambe na nga za ko lakisa nga. Mais tata oyo Gramatos okabwani na papa na obanda ko travailler na ye. Obandi ko loba de n'importe quoi. Et puis oza ko loba ki papa po ali ko publier ba makambo ya papa Tracy aza ko exposer. O mona azu image mo ba pesi nga na publier. Nga na ko boya na ko linga ko sala ngote po aza ko exposer mwana. Yo kanga bien. Yo ozo sala epa ya papa po. Yo oza mwana musala oyo ye atindaka. Donc yo oza na sima na ye. Donc yo fo yo kelande ye. Soka pesi yo ko publier, faut publier. Comment papa Tracy osala ba œuvre ya kitoko makasi. Un recteur d'université Simo Kimbangu. Azako kende na ba réunion na ye, azako kende na ba événement. Ako bengisa papa popo sa nini ba filmer ba image ba sala nini ba exploiter yango mukili emona ndenge musala ezako kende yo soki bali ba publier photo ya papa Tracy o azako exposer ye nani ayebi soki azako exposer ce que yo ko yokela mukonzi na ote mutu azali boso na soki zo yokela ete yo ko yokela nani o yemo kote azala kana papa Tracy soki ezalaki ke a publier te nde papa Tracy alinga yebisa en tout cas ba image ko publier te bomba yango etango ye azozwa po a publier ce que zo sengeli nde ba publier papa Tracy za mona mukie po ba exposer ba œuvre d'or ya makasi musala kitoko ye aza ko sala yo zo mona ngo mabe yo pona yo baza ko exposer ye ya mwana bozo mona ke o papa po aza mutu mabe pembe na batata lokuta omoni bino osaba dissident bo bato ya mabe bana ya satana bazana kati ya lingomba ba Gramatos oyo yango bomona ka papa po mutu mabe azala mutu mabe te papa po aza mutu mabe te o bino bomona ke mabe pa nzamba mona ke mabe te akendaka 26 pona akene ko yeba nde ba bosela mamna bango bato 26 balinga kete pona pa bimisa ba sekele na bango po ute pa na bango azonga nzambe abenda ye abi oza ya aoza kuna te
Mais natinda ki yo mission oui alobango bilo bolinga alobango te poani nzambe yeba kite mission ezaki sur le plan spirituel boyeba ke bato bakenda na mission ezaka ka papa apote bokomona ka baoba na bino ya monde ya journalisme ya 26 oya yaka ko défendre batata mikoloko ya akobimisa vérité ezaka na papa apote nga ba révélanga nga papa po ba révélanga yi nga na yebisa papa po même révélation o nga na zwa po na ye na yebisa ye et puis na yebisa ye pe ezana mutu moko ba yebisi nga na 26 kuna révélation o ye déjà deux fois ke etikali ye alo batala mutu boybo na boya kalo na yebisa ye mais na linga ko totanga kombo te po eza préparation ya nzambe eza na bato mususu ba yakuna ba singa tata simo nyimba okianga baloba de n'importe quoi bazala pour batouana mais baza mais mutuana aza ya batu ya 26 te atati lelo mutema na yebo kelinga batata na ba 26 pe mona ka nkamba mabe mais mutuana tango akobima eza na mutu moko atikali na monde ya journalisme ya 26 bato nyonso balobaka de n'importe quoi nga mutuana na yebi papa yebisanga la révélation mwana nanga kubanga te obona 26 wana etikali mutu entel aloba kala te tango nzamba kolata ye akobalukela bango akobimisa basekele nyonso potango ya koloba mutu akoloba lisusu azate eza lokola papa po tellement que papa po bimisaka misala na bino ya mwana bato 26 bayina ye soko na ba dissident o bazala katelingwa bayebaka teke bazalaka ba dissident nano omoni lokola mwana bapesi kindoki ti ayebaka teke azaka ndoki ekoma na tamo boya sutuki nzoka ndazaka ndoki nzoka si alobaka deja kala kindoki est conscient ya mwana ba dissident o bazana kati ya lingomba bazana kindoki est conscient bayebaka teke bazaka ba dissident siko bato baza kosala na nzambe na solo bamona bonka bato mabe lokola papa apo boyina papa apo asala bino nini abomela bino nani pona nini polo baka vérité pona nini po binisa misala bato 26 pona nini polo bake bango nde banda 26 mais a comprendre que eza esika ya malamu te azongela nzambe na ye siko koma ko bimisa misala na bino eza mission nzamba pesa ki ekende na bango découvrir nyonso oya koloba potango koloba mutu otela otembete ya ngwana mamona bayi mutu mabe bino ba grammatos boyokela nan chef na okuto ba cheli boso na yo osala na papa apo mais oboyi koyokela ye soka ezo publier bona publier te ozo ko exposer nani ayebiso kaza ko exposer misala na bino ya mabende bolingi ba œuvre o ba patrese za ko sala ebimate ezala ka en cachette ebomba maka misala ya mabe boza ko seme misala ya mabe boza kolona ya mwana boza ko bimisa na minitio bokomi ko ganga papa po za mutu mabe papa po il faut alongwa balongola yoga matosi ko te ya batu nini oza na moral nini yo pesa batu oza na moral nini oza bon à rien o bien ngote mutu ko to sa na ozo niye makambu ya zo pesa yo sala boza ozo boya oyokela nani oyebi na pe nini nde oza wana bozana kibongulu ya makasi manque de sagesse spirituelle boza ko comprendre le côté kozanga bonzabe kati na bino bozo comprendre le côté boza ki diba papa po bino bozo linga papa longwa yeboye ba ko longwa te azana mission ya nzambe aza ko sala na nzambe aza mutu daza gentil na bino so kisaka bino pisinga boko zwa te temps ya ko so na bino te nga boko bando banga ngaka na musika pembe na nga boko kate na banza ka mukolo obo mona nga na côté libio na église o même na Paris na kena kati église ba mama na mema boko sumba na bilamba po bako zwa vertige bako craquer elombe ye ti batsaka ba minoko wana ba mona nga siko en face so ba okoka bakolenga nga na pouvoir mususu bo meka ngate tango oza kosala ba émission bakumisa yo basanzola yo baza ko partager ba émission na bino buzoba bosalaki ba émission ya mabe ba dissident bosali likopa kasi bo continuer te bo bandaki de la première étape ya émission faut pas kota na deuxième étape yo na mwana ngonde bosaki ba émission wana faut pas kota na deuxième étape bobengaka batu ba réseau ozobenga papa zako réseau azali nzambe tata
Tant que le aza mutu atambwisaka lingomba eza pe problème te. Papa diangenda ti azalaki wana. Papa qui solokela ndako sala andako tambwisa lingomba makasi sur le plan spirituel. Aza ko guider lingomba na nguya nyonso. Papa diangenda yende siko azalaki wana. Eza ndenge moko na ngunga onde toza. Papa simoki ma okianga na za wana. Papa za kwa za na ye mupanzi. Bino bolobaka ki awela ka kiti ya papa. Awela ka bokonzi. Lelo bino bomonaka te le sel o akumisa ye ki azali moto abongwanaka. Oui, aza nzambe azali moto abongwanaka. Bobangaka ye papa zako. Siko ye aza mupanzi aza kosala me baza banzambe. Baza banzambe baza kosala kama kama bonde babongisela yango. Soki papa zako alongoli mutu na lingomba eza pe problème te aza nzambe ayebitina. Azali nzambe aza muninga na bino te. Aza muninga na bino te. Azali nzambe kati na bato ami bomba na ye omoto ninga maska bino makamba molimo boko tsanga tenga na zate wala sikwa maska bino wana atika bino ba bébé spirituel pe bakumbama me ye aza wana bomoni ke wela ka kiti ya bokonzi te po baza kolanda programme o basalaki baza kotambwisa na programme wana bango basalaki. Alors bino te mabowa ba bébé spirituel bokomisa nzambe mutu ya réseau na yebisaka bino moni moya réseau wana so boyebaka ngo te boyebaka ke sans réseau bakanga internet so boko vivre boko bela metu boko craquer so bozo siko réseau wana c'est le plan spirituel biso ko to osana nzambe talaka siko go bengi ngape o naza mutu ya réseau papa po mutu ya réseau biso to osana na réseau ya nzambe. On est des réseaux de Dieu. Tout ça qu'on travaille dans Nzambe sans qu'on la connecter dans Nzambe au travail. Comme là, on s'est connecté dans Nzambe directement. Y'a ça qu'on travaille dans Nguya na ye. Allez batu ya mabe. Ceux qui ont moni mutu moko azoya zolo makambu ya solo. Amoni mutu azoya zo bimisa ba vérité. Bakomi ko so vertige po batu balingi vérité te balingi lingomba na biso kola kaka na mabe batu ya mabe bazala kaka ba continuer ko adorer bango to bokola ka mabe lokola soso bokola maki non nzambe asala makamna ndenge na ye nzambe aza nzambe wasalisa ba jeter nzambe soki atikeli yo temps eke obongwani te abimiso na mpoasa nazo tanga Luc chapitre 12 oyo. Pona mona kana loba na bino ngo boyoka te. Siko na otanga ngo siko. Na otanga ngo. Na otanga Luc chapitre 12 verset 1 à 3. Mais na otanga na 2 jusqu'à 3. 1 ezalaki kolo yeso abandi ko yebisa ba apôtre na ye et puis azolo ba pona ba hypocrite. Alors si j'ai maman na likamunde eza na 2 ti na 3. Alors, bino pe bo fungola ba Bible botanga na tanga déjà verset biblique yo. Mais ba bébé spirituel tellement baza trop. Donc nazo bandela ngo susiko ya suka. Botala esika ngana za. Te bo mona nzamba sidikaka te. Botika nzambe moko jije basali na ye. Nzambe ajijaka basali na ye na nzoto ya batu pe kaka. Bokanza teke nkolo Yesu ako zala wana ale batu bafuka bi moko akomi ko jije bango ke yo sala ka boyo zongisa ka bote. Aza ko juger déjà tantôt d'une manière tantôt d'une autre. C'est la vérité au ngana yakanango. Alors totanga verset 2. Il n'y a rien de caché qui ne doivent être découvertes, ni de secrets qui ne doivent être connus. C'est pourquoi tout ce que vous aurez dit dans les ténébreux sera entendu dans la lumière. Et ce que vous aurez dit à oreille dans les chambres sera prêché sur les toits. Vous comprenez? Donc, nyonso bino bokoloba na monde des ténèbres. On a chambre. On a kati ya ndako batu bayebi te. Ona litoi ekoyokana na mokili. Mokili ekoyeba yango. Do makambo nyonso salaka. Mokili ekoyeba yango. Lelo boza kolobaki.
Maman Marie Mouilou pour nani papa Simon manque ngani aye koloba te po na ye. Botika papa. Botika papa. Obino bozo ba bébé spirituel. Bozo yeba te bako défendre mabe ndenge nini. Mama wana za na mabe oyo aza kosala. Ba ya ko défendre ye. Tango bino bomona bo conscience ne ko sala te. Faut ba conscience ne lamuka. Nzambe a défendre ka mabe te. Nzambe a défendre ka cause oyo eza juste. Car la cause est juste. Donc cause ce qui est juste nzambe akoya. A ko défendre. Mais ce qui cause eza juste te. Nzamba ko défendre te. Nzamba défendre mabe. Jamais. Ngana bisaka bino kaka vérité. Na ka ko bimisa nde ba sekere o bombama. Na ka ko bimisa ba sekere oyo e bombami pendant tango molayi. Excès ya mabe soto continue ko bomba ngoto bonga te. Tozo luka papa sa ela biso. Nzamba asala. Tozo akimia mokokise bilaka. Kasi okokisa nyonso ti. Na nguya na ye biso otoko bimisa bato ya mabe na kati. Bato ya mabe baza na kati bato fo ba bima. Bato yo fo ba bima tango bango bako bima mokili esosoli bango na bato baza na ba 26 wana mokili yebiki ye bango na ba o batikala basala na nzambe nzoka ndi batikala pona kobundisa ye. Alors nzambe ke ko défendre mabe bolobaka bongo te. Mama na bino azali mbuma mabe nzambe ko défendre ete po azali mbuma ya mabe o papa dia ngenda papa waboti ye na bonzoto nzambe mono mosanto aza ko lakisanga. Alors bino ko kolamuka te bozo ko pesika ba gloire ti lelo et po bozo ko bapona ni papa sima mbonki nganya lobite nzamba défendre ka mabe te azana makambi ya mabe ya wana nzamba ko défendre ete botika bilobela o boza ko loba botika yango trop c'est trop boza ki diba boza ba bébé spirituel bozo comprendre te nzamba défendre ka mabe te azana makambi ya ko défendre ndengeni. Mutazana mabe o ngana olakisa bino na olakisa bino vérité et puis na ba preuve na za ko bimisela bino. Combien de preuves na bimisela bino ke mama wana te ya bandimi nkamba te. Mama wana jamais aloba nkamba oye nkamba yelusele midiampa dikunda ngata nzambi fubu iso tata mwanda velela banda 26 kabwana jamais atikala oloba ngote. Papa simoki mba okianga ni atikali asala na ye mais alakisa monela tata simoki mba okianga ni te. Na yebisaka bino tata moko ayebisaka nga betelanga histoire ndeko na ye azolinga zonga na église kimbangiste azonga na 3 mama ake asolola na mama obomona kangudi ya ndongo akende kosolola na ke mama nga na lingina zonga na nga mama na yebisa ye nini kozonga te po azalaka na projet bino bandimi bozonga lisu ndenge nini bino fo bozala kuna baza kokanga bana ya bato na monde ya mabe. Bozo comprendre te. Alors boya ko déclarer kate. Azana makambo ya mabe, azana misala ya mabe, bangwana baza ko bundisa lingomba. Azala na monde ténèbre ti omona ga yiwana. Ye azaka mukonzi. Bozela mukolo nzamba ko lakisa bino. Tozana biso kana mokili mama ko kufa te sa mokili ye ba ye. Akufa te mokili pena il faut emona. Il faut emona yango wana. Mokili eko mona nzamba ko sala eloko moko oyo mokili eko ganga mokili ko belela mama na bino wana mukolo ezali toza awa boko comprendre ke onga na lobaka ezali papa de ngenda ye moko apesi ngai makasi ya kobimisa misala na ye libanda. Donc voilà moya ko défendre ezati sikoyo na koti na sujet ona lobela keke pona nini bakundaka bana ba papa wana na nkamba te soki bakufi. Na okenango mulayi te mena lingina lobaka boye bato ya 26 boza bato moko mabe makasi bosala makambo po bolataka raison bobimisaka nkamba mabe. Normalement bato ya satana bazala bongo talaka nyoka akosa Eve ndenge nini bakozala na maloba malamu te na minoko na bongo bimaka bato malamu bango bazalaka na maloba kitoko na minoko na bango po babimaka bato malamu. Papa de lunga na wana zana papa de lunga na tiki bisote mama bibi akufi batu ya 26 wana kuto de ngombe kabwale na mte baboya mama na bango ke kunda manankamba baboya papa de lunga na zana po mona ke batu yo batikala ko respecter papa de lunga na te ba mona e mwana mboka tanga te ba respecter te ba pesa e valeur te
baboya nzoto mama bibi ekota na nkamba babi tokokunda ye abalela ye kaka na kati ya mokoto. Oh mama banda papa kufa bokibaka ye te nana nana bakoma bade n'importe quoi ke nzoto na ye kokende te. Papa de alungana atinda ba pied gauche tellement azali nzambe alatisa bango nguya bakenda kozwa nzoto wana batu wana ya 26 baza wana me batikala kidiba bazoyeba te nzamba domina bango bazwi nzoto ya mama bibi babimi nango tango bazokende na centre bakoma sima nango bango basutuki nzamba manipulaki bango po boye bake bwana bino na nguya te boza mikie boza eloko te nde nzoto mama bibi ekotaka na force soki bango kaka nde mama bibi akundama na nkamba te. Mama bibi épouse ya papa Diangenda nde akundama na nkamba te soki bango kapo balingaka te. Mama Salulu avant atika biso wana lingombe kabwana deja mais mama Salulu atika la yoka comme Salulu mama Salulu atika la potangu lingombe kopanza azalaki na maloba ya koloba aloba po yeso ki alobi bana nyonso bakoyokela ye. Papa sima yimba nkyanga na bande ko senga memi nzembo ba ange ba pesa nzembo eyemba maka ngeye mama na dabosa ne bandeli ya nzembo ngo ngeye mama Salulu wabanga kutikisa bana bakuwa batela mama Thomas ayavo ngeimba nyanene wasala kwa beto mudiza beto za onsono zivutu dimwela kwa tata nzambi ngeyetini isavova mana to wizana leta ye di bundu kimbange kyange mama ngeto vingila mama ye leta ye di bundu kimbange kyange mama ngeto vingila mama ye nzembo wana ebanda koyemba mama Salulu musala batikelaka ye po aloba vérité po telingomba esala nini esangana bozoyoka. Mama Salulu atikala na makambo abimisa vérité po ayebi papa simoki mokanga nazali nani soka zalaki mama o azaka na bolengwa ngaka te ya bandeko na ye ke wana zali tata bobanga ye bozala na sima na ye bosala na ye botika ete bopesa ye maboko me asala yango te atikala kosala yango te amona bango baza ndenge moko yango wana bapesaka ye temps alobaka te. Mama wana avant akufa akomaka baba nde ayaka kokufa sikotelemaki atosaka bapapa te po bapapa batikela ye makambo atosa te akundama pe na nkamba te atosa te po soki atosaka alingaki akundama na nkamba po esika na ye ezalaki metelemaki atosaka te esika na ye yango batiaka koko kinzembo akokundama na nkamba te epui lingomba epanzani na misu na ye mama atikali ngudiza beto za onsono divutu dimwela kwa tata nzambi donc ngudi na biso ya biso nyonso azongisaka molimo pa ya nzambe yo muto tikala yaka koloba oyo toyokanaka kimbangi na yo mama yango nde tozozela mais asala yango te. Alors tellement ki asala yango te nkamba pe na bonzoto pe na molimo mama wana akota te atikala kokota te yango wana bomonaka ke batosi tata te lelo bato baganga kaka ke papa sima yimba okianga na botama le 12 te mais papa Diangenda isi atikela biso tibino boganga ke papa botama le 12 te wana siko bandoto ya baba boganga muto yokela bino azate papa sima yimba okianga nazali lumière bisika ya za bokolanda mokili eza kolanda ata bino bokei ebele baza koya
ebele bazolanda ye donc bino bona bino na nécessaire te ata bino boboyi ki abotama le 12 te biso toyebi ki abotama le 12 kala abandai ko bomba kombo wana famille mobimba ba protégeaka kombo wana ba protégeaka dati wana ya le 12 wana po tango wakufi abotami bazui babombe meme na kombo na ye kimbangu bapese kombo kiula. Et puis, bazui komona babombi, batsali kaka batia mo badati moko boye pona reverser te po mundele na tangu ya ba flama mundele abimisa vérité po mundele aye bateke kimbangu akufi nzoka botami lisusu ba protégeaka ye. Ba protégeaka ye. Et tellement que ba protégeaka ye. Papa dengenda tikela biso déjà maloba. Papa dengenda za na batu oyo ba musicien alakisa bango ke tata na biso yeyo. Tango ba yeba tata simo ngimba okianga ni baka mwaka ti papa lobaka tango tata koya nzoka ndeza mbuta siros baka mwaka. Alors bino ti boyela ka biso ba longue histoire kezala ka papa te to mona ka bino ka bazoba ekotikela ko changer te abota le 12 akufa le 12 wafamu le 12 wautuka le 12 kafanane ye mutu ko tata kimbangu tinu wami tinu yandi nzambie to tata kimbangu tinu wami tinu nzambie to kimbangu bo shanzango te. Alors tellement que tozana ye bato bakenda na bango babima na lingomba tellement que baza bakimbangiste te ato kufi to ya telamba lia total la bino lokwa ndako ezika ata bokufi boyokeli tata te boyokeli nzambe kati na bato te dernière chance de l'homme noir boyokeli ete apo bozolo banini ke o soki mutu akufi kwani bakundake na nkamba te non bokundama na nkamba te na bomoyi boye boboyi papa bobima pour papa tia mibeko église kimbangiste bato bakenda pona mibeko ya nzambe boboya yango boboya bokosaka bato babengana bino satana kaka boye nokuta babengana bino te bokenda pona kowela bokonzi ya tata Simon Ngimba Okiangani bokenda pona kowela bokonzi na ye mapapa za ko batikala pona ni po bino so bachaki na conseiller ke papa za ko batikala mais bango bakenda pona kowela bokonzi bandimi pe balandi bango ale bokosaka bato ke oba bengana bino lingomba babengana bino wami tema mabe bino yango na boyebaka lokuta eyaka na sincère vérité eyaka na escalier mais soki ekomi lokuta na bino ezaka suna valeur te boyoki donc bino batata 26 so bokufi boya bosala déjà pe kilongo na bino bisika bakina kolela batata na bino bakota nkamba te nde bazana lifelo baza kozika moto bakosaka babe spirituel bakosaka tellement bandimeti tata na bonzoto te na molimo pe bozana esika te moko akenda 26 akufaka abande komona na ngombe kintuka te baisi me okufa yo komona na kote ndenge nini ho nazo yoka voix ya papa me na mona ka ete na telengani na suki bato bamona ye mutu akufa bo ayoka ka voix ya papa me amona ka ete papa Simon Ngimba Okianga na lobaki na ye na lola kuna kindeko ezalaka te kitata na mwana ezalaka te kiyaya na leke ezalaka te okofuta oyo olona ki okobuka yango. Donc voilà bato wana bakokota te po déjà na bonzoto baboya nkamba na molimo pe bazana esika te. Donc c'est ça opena na ngana lobela lelo yango yo boyebaka ngo mutu moko atikala epa na bino bato ya 26 mwinga bato batiaka minoko baganga kana bakotelaka bino ba journaliste na bino eza na journaliste moko akoya kotatola vérité akobimisa lokuta na bino oboloni des années akobimisa ngo na mokili tango yepa koloba bato bakotiela etembe te mikolo ezoya nzambe basalaka ye bajete mutu wana ngana zo ba révélation na ye kutu 3 fois turu mususu azokomi loba de akati na ye azoko se lamenter na kati ya motema omoni nzambe so alinga kotela mutu obona kaka ye moko changement akomo comprendre que o ngana sala ke zaki mabe o penanga na sali mabe mingi
En tout cas, Nzambe akomi na kanda ah nga pena na yeba tena sa ndeni nga fona tubela nanga akotubela na mokili bato yoso batalaka internet bato bakotela ba 26 siko mutu wana kati na bino akotubela tango akotubela bokange siko monoko bowangana bokozanga place akowangana ko papa apo deja sukisa bino mais etikali susu mutu moko Nzambe nanga lakisa kinga akosukisa bino Nzambe atikeli bino temps mais mutu ataka oyo ba vérité batata na bino bakokalisute bakolela. Donc c'est ça on a ngana yango yangwana. Merci na batutu balandinga bo continuer ko s'abonner na chaîne bo liker bo partager ba émission on est ensemble tout le monde à la prochaine bye. Kibangu nalongi mokili Yembo ebele mine mobanda Kibangu nalongi mokili Oyanga bosepela elongo nanga Kibangu nalongi mokili Otinga mikumba na bino banda